tokobeta masolo ya mboka lelo tokobanda na masolo ya mboka vraiment interaction kaka na ebandeli parce que invité na biso le temps koma boyebi bino surtout ba réalité ya banzela ndenge ekomi mikolo oyo. Alors nake kopesa merci na Onésime Tingani aza na sima ya na régie nazopesa merci mbala moko kuna na ndeko na biso géri ya mboka na sima ya caméra lelo naza assisté valablement. Alors toke na ba sango na biso ya lelo sauf imprévu ba consultation ya président de la République Félix Tshisekedi ekosi la semaine oyo. Alors biso na bino tozozela ba résolution oyo ekobima na ba consultation oyo mité mais a vraiment suspendu pour na kozela ba résolution. C'est vrai bato ebele bazopesa chance te bato mosusu balobi eza nango jeu ya président Joseph Kabila na moninga na ye Félix Tshisekedi bamisusu balobi coalition esili tolandaki président ai ya UDPS na kikwiti alobi coalition FCC cash esili nyonso wana eza na kati ya actualité tokobeta yango lelo. Passeport pe ekiti alobi passeport ekiti lelo tokoki se procurer passeport na $99. Bandeko mosusu babimi balobi c'est faux ba frais connexe ezali donc $99 wana eza montant moko bakokosa baapese mitema ya bato. Ndeko Adolphe Muzito président ya Nouvel Élan moko ya ba leader alamuka yepe azalaki na masina na changu hier de samedi. Alors makambo wana nyonso tokobeta mo parce que awa na kati ya studio awa tokoyamba moko ya SDP la muka invité ya ye wambouteillage efungwami. Je sais que asali mo ba miracle maître Muza koti na studio mbote na yo. Mbote mama journaliste pour na peuple na biso aza koluka koyeba ndenge mboke kokende malamu to mabe biso tozomona kezo kende mabe. Il faut tout ça la nyonso atako banzele ezate mais il faut tout tambola kaka na ba moyen oyo ba congolais ba ebi ko kata kata mwanda mundambu pour que oya o satisfaire population. Donc nous on a respect na population wana to na peuple wana yango moni biso to sali miracle te mais to koti kaka na ndenge ya kubuka buka mwa ba makambo bon to komikana. OK boni yo za la muto a mouvement weekend na yo le kakindenge ni to ngako bando pesa biso ba sango. Week-end le gars kitoko pour na bana ya SID parce que samedi nazalaki na Kinkole tozalaki d'ailleurs accompagné na honorable Ndombasi oya otaki funa pe to accompagner ki kuna ezalaki vraiment kitoko na elengi omoni SID lelo ezali parti monene ya mboka na biso oyo tamboli na mwana mboka Martin Fayulu pe biso tolobi to kosala implantation. Donc mikolo to tikina na bureau na biso il faut to kende na implantation to tambola to solo la population peut to multiplier parce que batu balingi Martin Fayulu batu balingi parti na yemer ils ont appartenir na biso to sala moi makasi pour que to organiser parti na niveau ya base. Oui, nous week-end on a zaki na Ntsele tozaki na honorable ndena utolo ba Ndombasi moni ya utaki funa akititi na Ntsele po ba député oyo bazana changu to éviter musala bazo sala eza ndenge nini bango soki bazaka qui sont pour qui sont contre totongi mutute mais basala makasi na terrain parce que peuple alingi ayeba ke oyo ba votaki yeyo moni sikoyo conséquence ya makambo ezalaki ke ba pesi ba nomination to ba pesi ba influence azaka na famille buke mais la chango azaka na député moko ndeko bisu si je me trompe. Non, le problème ce n'est pas d'avoir un député. Le problème est ali que toujours sala. Non. Le problème est ali que toujours sala musala ensemble. Hein? Le problème est ali toujours sala musala ensemble. Petolingi que wana ezaka soki sur les journalistes. Tolingi voilà, toujours sala musala. Webi na mokili chacun un rythme. Hein? Mutu mususu yo komona atele makara na point boneti biso bato to vandaka na mabele boye mais ko vanda to vandaka na mabele to zotala so fourmi azali to fourmi azate mutu mususu tango ya vandi na kiti ezali pour kazo micro aloba
mais l'intérêt pour la biso ezali que to vendre ça parti na biso décidé mokili mobimba pe biso ba toza na Kisasa tozo travailler pour la Kisasa. Donc voilà l'intérêt que nous avons. Et puis mardi nous allons occuper la rencontre monene et ma maman parce que moni action pour la femme. Oui, dimanche nous allons qui na ma maman et belé pe yo bikaka biso ba terrain. Nous toujours sensibiliser bango pour na ki parti na biso evimba e ya monene pe awa bandeko ba kolanda nga boye ebele balukaka parti ya Martin Fayulu. Maman na toyebi ke baza na cadre ya DSMK wana eza association oyo kumbaka. Est-ce que comment on n'a pas cité maman, comment on n'a pas cité maman, comment on n'a pas cité moi na rebelle azaga rebelle asala la politique na papa na ye, comment on n'a pas cité wana kokomi tungisa te biso tozo sala sensibilisation soki yo oza moteke toye biso ke moteke biso toza na parti okota to okota te lokola yo linga mona Martin Fayulu okota to okota te okota soko zali moto uti kasai lokola yo linga Martin Fayulu toye biso ke tala parti na biso ezeside lokola yo batite okota to okota te okota soki yo oza na Katanga lokola linga Martin Fayulu toye biso ke parti na biso ezeside voilà bitumbo biso tozali nango pona mboka ezali pour que to consolider démocratie na biso pe to mema mboka na développement okota to okota te okota. Donc tozo sala musala oyo constitution etindi biso to sala yango nde tozo sala pour que lobby tozala prêt à toute éventualité. Voilà. Voilà, et dans l'élection pour élection yango bino vous après. Alors moko ya bino Adolphe Muzito, président ya Nouvel Élan, azaki na chango, est-ce que vous allez à tomoni toyoki agenda na ondenge zaki chargé, est-ce que vraiment besoin ki ngonga ya ko assister? Te nazalaki, oui nazalaki, maman nazalaki pour moni biso to partout masolo ya mboka ezali to kozala. Mais masolo ya bien, oyo ezali ya ko bundela bitumba te, oyo ya ko bundela bitumba kuna te. Tozalaki nazalaki présent na côté ya secrétaire général nangani. On a fait Simbote na ngonga oyo de Kodevos azalaki pe to assistaki na dialogue vertical pomoni oyo etambolaka kuna na bakonzi ezalaka horizontal mais wana ezalaka peuple pesa likanisi na yo pe tozalaki wana mpona koyoka mateya wana eza mazaya oyo mwana mboka Muzito apesaki pe population epesaki makanisi na bango biso pe na ndenge tozali ba leader d'opinion pe toza moko ya ba membre ya parti politique pe tolobaki en tant que population toyebisaki ndeko Muzito keba pe tokebisi na luzitu nyoso makambo yo peuple alingi bino boyaka kaka na lopoto oh la politique est dynamique oh lobby toyoki ke bino bo trahir peuple parce que la muka eza ya Muzito te la muka eza ya ndeko Fayulu te la muka eza ya ndeko Katumbi te la muka eza ndeko Jean-Pierre Bemba te la muka eza état d'esprit oyo peuple congolais nde asengaki ke esalama lolenge wana pe toyebisaki eke ndeko toyoka te ke la politique est dynamique biso tolingi lokola si botelemi esika peuple alingi botelema bo wana botambusa peuple bokumba ye akende esika oyo ya lingi ezali consolidation ya démocratie alingi développement ya mboka congolais. Sauf imprévu, semaine où il y a fin à la consultation, où il y a initié la présidente de la République, Félix Tshisekedi, pour nous la résolution. Mais les observateurs, les politiques, la semaine de tous les enjeux. Est-ce que vous avez la ligne la résolution à la consultation, bien que vous avez un secret à chef, mais vous avez politique? Bon, ce qui est dans le but, c'est le côté, c'est être trop fanatique. Mais, vous voyez, dans le baga toujours, le peuple attend. Mais la nation n'attend pas. Le peuple a zélaka. Mais mboke zélaka te. Pe omoni tango yo peuple a zélaka. Ni nekolobama, ni nekosama, mboke kokufa. Conseil des ministres ezalaka lisusu te. Soki ministre oyo atali makambo ya mosolo to kita ya mboka finance aya lobi ke mosolo ya mboka ekei desaïr la minute kako ezolanda ndeko moko akouta na présidence akolobaka te mosolo wana ezalaki desaïr te ezalaki obe zéro soki ye kuna lobi ke ezali zéro oyo ministre kotoyo aya lobi ke te ezalaki zéro te ezalaki zomi na motoba donc
soki oyo ozoyoka ke désordre moko au propre yo figuré na coalition FCC cash et salamate mama makambo biso tokomona batu kaka moke batongo bazanga mingi te moke donc basali complicité bakangi mboka biso tokomona pa pasi bana bakokende classe te gratuité oyo biso bapara basepelaki na yango mpo mobeko likonzi elobeli yango mais lelo bana bakokende classe te hôpital ezali te transport ezali te eloko ya malonga oyo ezotambola na mboka ezali te nzela ezali te mais finalement bon obekaka biso tomonaka kaka pasi bamosusu bamonaka bisengo batongaka baimmeuble tozelaka kaka voilà pourquoi nayebi si yo que le peuple attend mais la nation n'attend pas mboka ezaka na kozinda baoyo barépondaki na appel parce que biso toza bato ya démocratie oyo akokende akende biso tolobi kaka tokotala yango na mosika yo tangi communiqué ya eside omoni ke balobi ke toboyi o to tondimi tolobi tokotala yango na mosika bandeko bakei bazela nini ya malonga ekobima kuna mais biso tolobi boye ndenge bakolo balobaka pota soki olingi ekauka il faut osokola yango mpe otyakisi ya pota tolingi biloko oyo ya kokatisa te tolingi biloko oyo ekomema biso na solution ya mboka parce que soki tozwi solution oyo ekosunga mboka te mboka eyebani ezala oza na FCC cash ezala oza na lamuka eyebani ke mboka ekotambola malamu te eyebani ke mboka eza na crise eyebani ke crise yango ewiti na nzela ya baélection parce que même FCC andimi ke crise ezali soki tokokende élection tokende baélection anticipée yoka chantage oyo babengaka na lingala yoka chantage ozokaka azosala moninga oyo aye aza na libala azosala ye chantage bandeko ya kashi bamoni ke bazali contre mur na mariage oyo bango balingaki balobi ke te il faut tokabola kaka mais accord eza nani biso mpe toboyi koyoka soni toboyi koyoka soni ke bato mwasi na mobali babongisi après mais soki bango babongisi baoyo nyonso bakoloba oyo ekosuka boni donc tozali mais tokotrouve solution mpo na mboka tokolemba mpe te tokokontinue koinsiste mama na ngai nayebisaka yo mpo tozwa indépendance na ndeko lumumba toinsistant bapapa na biso bainsistant mpo bazwa indépendance mpo na mpe mboka ekende liboso tokoinsiste kofinga moto te kolobela moto mabe te kotiola moto te loba place oyo ezotambola malamu te pour que tozwa solution na makambo oyo ezoleka na mboka donc voilà pourquoi ozomona ke biso tozoya na banzela ya télévision na nzela mpo tosala baanalyse totala nini ya malongo ekoki koya donc lelo soki union sacrée autour de l'action gouvernementale esalami tokotala conséquence na yango mais tozali kolikia ke ekosalama te parce que omoni biso tango tozosala union sacrée tokozongela union sacrée toyoka ndeko Onésime na nzela ya singa Ndeko Mouza Kaïmbe, est-ce que vous craignez si vraiment que mise en place il y a union sacrée, toute création, il y a union sacrée et qu'on a vraiment solution il y a crise. Et qu'on a la solution te na makaniso ya ngai. Avec des débauchages, est-ce que débauchage et kotia sous essence na moto. Ozali koyoka kuna ke débauchage eza salama. Yo yoki débauchage eza salama. Po débauchage wana eza na français. Alors ndeko bengi biso wapi pe kombo na onani. Oui, papa, makanisi na yo, motuna na yo na maître Mouza eza nini? Oui, na remercie yo na siko motuna na eza ni antenne na ngai ezali komi. Omoni ba Congolais bazali mitema mabe tolingani te. Tant que
toza opesela zo yebisa bango nde contribution na ngai ya mwana oluka solution ya malamu mpona mboka oyo oyo bato bazosufrir ekotikala moke bato bakufa likolo ya makambo. Merci beaucoup ndeko alobi toluka solution mpona makambo ya mboka tozokende na makambo ya union sacrée osilisa nanu parenthèse wana ya donc ndeko tokokufa te elikia na nzambe mpe elikia na respect ya mibeko ya mboka tokokufa te tokobunda lokola bino bozali tokokontinue kobunda bitumba oyo eza bitumba ya nzoto te eza bitumba ya molimo te eza bitumba oyo tozosala na nzela ya maloba pour que to contribuer na développement ya mboka pour que to contribuer na consolider démocratie na biso tangu union sacrée et salami biso tozalaki nanu bandeko tozalaki na etelo ya likolo oyo babengaka lovanium lelo oyo eza campus tozalaki bato tozalaki na campus pe union sacrée wana ti échangeaki histoire ya lié tout ça ezalaki pour faire partir la dictature de Mobutu lelo union sacrée ezali pona kosala na yango nini parce que crise yango emonani ke koto eza FCC cash muninga na ye FCC akeite koto ezali lamuka tomoni ke lamuka basana bango libanda alors finalement tozoyeba te union sacrée autour de l'action gouvernementale yango ekosala mandenge nini parce que soki ekozala pona kozwa majorité parce que tolandaki bandeko oyo baza na gouvernement pe baleki na nzela ya ba télévision kolobake tozana besoin ya nouvelle majorité oui ezali posa na bango baza la nouvelle majorité mais majorité wana ba finga yango na ndenge ya kosakana te ezala majorité oyo ezoma na cop ezala majorité oyo esalama na corruption ezala majorité oyo ezoma ba influence pe ezali musika te ke makambo na biso tolobaka ezali bongo ya solo parce que lelo mama na 30 secondes eyebani ke bandeko ebele oyo baza na qui sont pour qui sont contre population afota bango te réalité yango zomona banda parlement oyo ekotati lelo soki eza na congolais moko esika vandi na nzela ya singa na yo ayebi ke basi bazwila ye mibeko mpona ye azwa mosala mpona social na ye to mpona likambo songolo oyo ekokontinue ye directement ou indirectement abenga biso na nzela ya singa loba eza kaka lelo koyoka baswani boye bake kosamba basali boye bake kosamba baye bapesi bachiffre boye eza ya lokuta bongo oyo ntina ya mboka boye ntina nango eza nini union sacrée ekozala solution te mais kokabwana pe alo obengi biso wapi kombolo nani okendeko motuna na yo pusana moke na radio na yo mpo makelele wana pusana mosika ya radio ndeko Jean akei tobandaki koloba union sacrée ekozala solution ya crise te mais est-ce que kokabwana pe ya bato wana bamosusu batikala na majorité na bango batikali na président de la république pe atikali na nini na ye est-ce que ekozala solution parce que tomonaka François Mitterrand a déjà rappelé France hein? Oui, ndeko Michel, motuna na yo na maître Mouza. Merci ndeko abengai biso à partir à intendance na campus. Voilà maître François Mitterrand a déjà quitté France face à Jacques Chirac
mais ça kozala na moto moko na kati ya gouvernement ezalaki awa mpe bakosala yango te eske pa na biso boni epa na biso démocratie eza nanu bien assise te po totambola lolenge wana comme ça koramase na question ya ndeko ya intendance. Bon, tokoki koloba te ke epa na biso démocratie eza ya kovanda te mpe tokoki koboya te ke toza na degré moko ya se mpenza na nzela ya démocratie par la faute ya bandeko bazwaka mwa passerelle ya pouvoir ale ntango bakozwa yango bakomi neti konganzama na yango bakomi kofule baloi ya république au pied bakomi konéglige constitution yango oyo omoni ke tozozalaka na situation oyo mais combat na biso ezali ke toconsolide mpe démocratie yango. Je pense que lelo oyoki makambo oyo mutuna oyo ndeko alobi na makambo nyonso oyo alobi ezolakisa ke toza na compréhension moko te sur la crise na likambo oyo ndeko alobi mpo wana azali population ndenge alobi mpe ntango bapopulation ezolobela wana eza sondage ya oyo peuple alingi abima na crise. Mais soki olandi discours oyo ndeko Tshisekedi asalaki alakisi mpe polele ke crise ezali mais compréhension na niveau ya crise et crise ezali. Nous avons l'impression que bandeko ya FCC cash ata ndenge bakosala baconsultation bazomona on dirait crise ezali ndeko Tshisekedi na ndeko Kabila to crise ezali na kati ya coalition FCC cash alors que crise ezali na niveau wana te crise ezali oye wuti. Ah merci tofuto respecter public. Alors ndeko beni biso wapi kombo na yo nani motuna na yo na mukuse. Oui, ndeko Jacques. Ok, ndeko Jacques a soutenu Makanisi et à maître Mouza. Alors, donc compréhension, ezali que crise oyo za ya libala pour les makambo ya bango. Parce que to sengaki accord wana bato balakisa biso yango te. To mona yango te. Mais to yoki lelo ke bakoki kozala lié na accord moko boye te oyo koyiko le kamibeko ya mboka tout ça. Nous sona tu vois que eza eloko oyo eso mema ba congolais na confiance pendate. Parce que bato balinga koloba sembo te. Mais biso constitution et pesi biso ndingisa wana to lobaka sembo. Donc biso to yebi ke crise oyo lelo memi mboka na niveau oyo ezali ke maponami et salamaki malamu te. Ata utakala chaque fois to kotaka na ba crise okana nzela ya maponami mais cette fois c'était le pire. Et que il faut to réparer yango pour que makambo oyo yaki na 2018 na ndenge ya suka to organiser ba élection et ça la malisusu te. Mais pour la makambo ne salama te, il faut que to vande sikaboko. Bandeko ya FC Sakashi bafandi na ngambo oyo kuna biso to vandi na ngambo oyo. Na de façon paritaire et consensuelle to sali oyo tozobenga mbongwana ba réforme. To lobi ke na makambo ya seni congolais nyoso moneke makambo salama ki malamu te. Yango zo mona lelo kuneza majorité mécanique. Mais kaka majorité mécanique yango bandeko balingi lisusu bazwa yango ba diriger na mboka makambo ko bonga. E ko bongo te wone sa bulu yeke na bulu yeke. Donc soki to vandi esika moko pe to sololi to discuter to mikano ya ko bongisa makambo etaliseni ya ko bongisa makambo ya bazuzu bakata batu batinda bato bazala na ba 200 voix kuna na ndako ezaka qui sont pour qui sont contre ba oyo bazala na ba 17 000 voix ba 15 000 voix ba 10 000 voix batikala libanda il faut to bongisa makambo na kuna il faut to bongisa makambo etali sécurité parce que tango biso tozo loba makambo awa na este mikolo nyoso bandeko na biso bakokufa ba dossier oyo est important ya mboka to tiki to komi on dirait na moi makambo mususu biso to ko solo nango alors que na moment où peut-être to ko solo nango te idée ya ko sala consultation et ça peut-être mabete mais na contexte où lelo soki to ko sala union sacrée pour que
Bengana Kabila to trouver solution. Et ça ta solution. Azali mwana mboka oyo a dirigé pendant 18 ans. To monaki ke moto wana dirigea ki mabe. Mais bandeko ya FCC cash bandimaki ke ba travailler na ye. Alors, asa lelo moto akobwaka libanda te. Akozala wana comme étant mokonzi ya FCC. Peso ke zana motuna to kotuna ye, mboka yo tambusaki yango boye ndenge nini to kotuna ye. Pe ko pesa biso ya no. Ensemble, tango to kosala ba réforme, to tali siko ndenge nini to kokende na ba élection. Voilà pourquoi bandeko ya FCC ba koloba to kende na ba élection anticipée à tous les niveaux. Waneza chantage, ba élection anticipée au biso to lingi, ezali wana te. Ezali oyo to vandi, to sololi, to discuter, pe to sali ba réforme. Si manango ya ngode, to kokende na élection anticipée. Voilà, on a qui ba épiscopo, ba évêque ya 5 ans, ba yaki comme mona mboka Martin Fayulu. Madidi to moni lisusu banganga nzambe ya ECC, ba yaki pe lisusu comme mona mboka Martin Fayulu oyo aza moko en partie à conflit ya crise oyo. Est-ce que eza pona kotalisaki consultation ezokende malamu te bango bazwa relève basala ba bons offices to eza pona nini mwana mboka Martin Fayulu na banganga nzamba ECC basololaki bon omoni bandeko ba episcopo pe bandeko bazokamba mangomba ba pasteur bazwa bato oyo baza na mission prophétique oyo na mosala oyo basalaka balingi kimia ezala na mboka pe balingi kobendana te ya bayi politique. Ngai personnellement nazo encourager initiative na bango parce que au moins bango bazui chance ya kokutana na ndeko Tshisekedi, bazui chance ya kokutana na mwana mboka Martin Fayulu, pe bazui chance ya kokutana na mwana mboka Joseph Kabila. Et monani déjà que ezali moi inclusivité ndeto bengaka, c'est-à-dire que bayoki moko na moko parce que ba parti oyo bazali na crise ezali bato wana o bazo représenter FCC pe o bazo représenter la moka. Déjà bango bayebi na moko lolenge nini basololaki ezali avancer monene oyo il faut to encourager mais tant to koyoka bato omona moto tina te lokola ngai aso finga episcopo tali moto yo atangaki na église catholique atangi na église protestante bapesi ye mayele mais vraiment kofinga ya boye tokobongisa mboka na kofinga ya boye mais nayebi ke bango bazali na nzela oyo Yesu azalaki ata bafili yo tolanda kaka nzela oyo ya sembo biso tozali kopesa bango ba encouragement parce que ndeko Tshisekedi azali moto oyo azali na kati ya crise tozala ngo ndeko Kabila azali moto azali na kati ya crise na lingomba na ye ndeko Fayulu azali moto azali na kati ya crise na lingomba na ye pe ya beleli alobi ngai nazali moko oyo naza na kati ya likambo oyo mais namoni makambo oyo ndenge mboka ezokende boye tala lokasa na ngai to proposition na imposer mutu te mais namoni ke na mayele na nga moke oyo nazali ko réfléchir mpo na mboka to kutana to sala ba réforme to kende boye mais eza na bandeko ya mayele soki ndeko mwana mboka Kabila kolobake te likambo oyo nga namoni na makambo oyo nyonso yo sali ezali malamu te ngai oyo ngai yango to mwana mboka Tshisekedi kolobake no na makambo oyo yo sali namoni ke oyo ezali malamu mais oyo ezali malamu te bakobongisa yango pepe kolongwa na pasi oyo po oyo boye tokokende wapi lelo tokomi na toloba butu c'est-à-dire que makambo ya politique malamu te makambo ya économie malamu te makambo ya social malamu te makambo ya sécurité malamu te mais tokosuka wapi nous sommes devant une obscurité totale non tokondima pete tozala boye alors ndeko bengi biso wapi kombona oui ndeko motuna na yo
Ok, merci Ndeko. Merci pour la makanisi na yo. Soki obengi Ndeko, il faut pousser na mukie musika ya radio na yo pour que son ezala malamu. Toyambi appel mususu en tout cas si j'ai. Oui Ndeko bengi biso wapi kombo na onani? Oui Ndeko. Kombo na yo nani? Alors, nalingi na loba boye mama, on a dit soko pesi ngai maloba. Na landi penza mutuna ndeko malamu te parce que azalaki côté ya makelele mais soki na comprendre ye alobi apesi solution te. Ya moni ke makambo nga na zoloba esa ya mabe. Oui, démocratie obiso to lingaki yango wana. Il faut ba critique ya modèle abongwe e yaka. Po biso to mona ki makambo to zoloba est-ce que to zoloba yango malamu zo konta na mitu ya bato. Donc tout ça na ba critique wana mais na landi ye penza malamu te. Mais na ndenge na comprendre ye amoni que il faut to solola. Mais sikoyo lisolo yango nde biso to lingi. Lisolo biso to lingi ya bana mboka oyo baza ba problème na ba crise. Problème ya crise oyo za ba chegete. Problème ya crise oyo za ba maman maraîchère te. Problème ya crise ezali ya ba politicien. Ya bandeko ya FCC, na bandeko ya cash. Na bandeko la muka. Yango nde kosala ke ekozala na effet d'entraînement oyo kosala ke tango solution est trouvée kuna to sali ba réforme pe to bandi makambo ya sika pona mboka na biso. To lingi eloko biso to lingi yango et puis to ko insister. Mais lokola ezali ke yo lobi ke peuple azela. Oui, peuple azela. Mais la nation n'attend pas. Le pays est en train de sombrer. Regardez la vie que nous sommes en train de mener. Attends beaucoup de quoi vous savez que ma quantité à malabouté. Et ça les point de vue naïf. Mais moi n'a pas la fièvre nanda pour amon n'endenge pas ces amis. Ce qui moi n'a pas comme il y a peine penaye. Il y a comme qui m'a posté notre barolobane ma cambo minerval. Abanda retourne à sous gratuité à Mozawa. C'est sérieux. Tokomi kosili ces missions. Tozongi nandanga mwa machine de konezi masunga biso na numéro. Poto zo sujet à suka il y a passeport. Nous avons aussi masolo na biso na sujet ya passeport 99 $. Voilà nouvelle à malamu te. Bon, le quoi les gens nouvelle à malamu qui est dans 99 $, total à ce passeport. Le quoi les gens nouvelle à malamu. Olandi à mon anzela ya réseaux sociaux. Alors ndeko bengi biso wapi kombo la ona ni motuna na maître Musa. Oui monsieur Blanchard. Motuna na Maître Musa Kaende. Merci Ndeko. Fondamental. Une très bonne question. Maître Musa Tozo Chité wana na maramba passeport. Oui, une très bonne question. Pourquoi batu bazolo makaka Kabila? Mais Kabila za bango baza lisanga, bango batu bazo tamba mboka mabewo tozo mona na mboka ezande batu ya FCC cash. Alors Ndeko bengi biso wapi pe kombo na ona. Alors la bengi na mbinza. Oui Ndeko na mbinza olobi nini question na Maître Musa. Motuna na yo eza nini? Ma question est la suivante. Quel genre d'accord ils ont fait pour que Batoubaye Baté, mais ils ont un rapport pour y aller à la santé? Population n'a plus de souffrir. Si nous pouvons la santé, Bango, pendant la forme est pendant que c'est bien, les populations ont souffrir. Est-ce que Batoubaye pour le Bakabila, est-ce que c'est pour la souffrance des cas qui n'a rien de pourquoi? Merci Ndeko bengi biso. Nambinza toujours clôturer mission. Maman Yomoko Oyoki, pe na yebi que émission oyo ezali parlement ya peuple, émission oyo landamaka ezalozana FCC, ezalozana cash, ezalozana lamuka landaka émission oyo. Makambo ebimaka ezalande makambo ya solo.
il faut bakonzi ya mboka se ressaisir. Awa toyaka na plateau na yo, toyaka te po moto afinga mokolo koyoka moto aye na plateau afinga wa kata ye micro pe bimisa ye libanda. Po makambo oyo mboka ekomi nango lelo ezopesa biso mai na miso ekotanga ntango tozoloba. Mais il faut tozala seulement bacourager. Yo lobi na ngai ke mama passeport $99. Soki oke na $100 bakozongi solo kutata $1 wana te. Mais kende nanu parce que nyonso tolandi yango na ba réseaux sociaux. Tolandi nyonso oyo na ba réseaux sociaux. Communiqué officiel et lobi na 0R nga nazaki na nation te na luki yango. Na yebite soki RO ese bimi mais na yebisio ke mama tango bango moko bazana mo eteni ya pouvoir bazoleka na nzela ya ba radio pe bazoleka na ba place mususu bakolobake bango ba fixé na $99. Oui, mais makambo yo mususu wa mike etikali etali bango te. Mais il a qui nini. Bon, yo mbeka nanu kende na $99 soko zui parce que to bandeko o bakolanda biso na nzela ya singa oyo soki bazui na $99 babenga biso. Peto yebi ke na ba pratique oyo ezali awa okoyoka dépense kokoma ba $150 ba $160. Bongo na passe au Congolais zomona. Yo zomona ke makambo eza malamu. Ndeko Tchala mwana aux arrêts à l'ANER depuis 11 heures à cause de sa chanson. Wana bandeko bazolanda biso batindi na nzela ya groupe na biso masolo ya mboka. Alors ndeko appelle à suka. Merci papa, toyambi préoccupation na yo, tobeta masolo, il y a enseignement. Maître Mouza, topesio merci ndenge o répondaki na masolo ya mboka. Merci pe maman ndenge oso sala mai confiance pe bande konyo so ba kobenga bazo sala confiance na nomba to na ikoloba. Je pense que tokotonga mboka bongo na tolérance pe na koloba makambo ezali malamu ko na mboka. Merci Nandeko oyo ndeto silisi émission Ndeko bengi wa pipe kombo naona. Oui, allô? Oui, allô? Bonjour. Bonjour. Oui, natengaki na kombo ya frère Dominique. Obengi wapi? Naza na Kinkole. Ok, frère Dominique, motuna na yo. Oui, nakaki laba ndeko na biso solo wana. Maître Quand il Mouza. a dirigé notre pays, donc ça fait 18 ans. Ndeko wazaki na mtuna akei tokabwani awa lelo masolo ya mboka esuki awa. Merci na bino batozo ya ndabiso na ba Kongo na Bandundu na Brikine na Pompage na Bandal na commune ya Kinshasa botie ba radio bozolanda biso na nzela ya poto bokolanda biso na nzela ya mikili ya libanda bokolanda biso na nzela ya YouTube Dudu Montiri Télévision. Merci tokutani mbala ya sima.